Zouamba mon la kita na se. La kita na se wana. Arrête! Good! Alors français et anglais, arrête! Good, thank you. Yaka! Est même est mort ou vivo? Oh, radred! Est un poulolo! Dans le net, c'est pas banana dans le net. Ouais. Bana poto tu nana ma bête. Jota nye TV. Nyoshi TV. Oh, ijeni na yo, puyu na yo, ya vina pashi. Bana poto bo sumba, sobo sumbi ake. Mutu mususu mwa sumba. Jate. En tout cas, oh ijeni na bino, mingi oloba yate yaya na loti ndoto. Non lia misuni, na sutuka boye, musi nyosho na lalaki na lia on. Na zumu fada, na tia mutu, na continue pori, na loti, na okata fufu, na chena supu, na muno zoane, na okata mufada na laya ba mushi wana, na ochana poma shuba, na muno ndota kijengi pashi. Merci. Yeah. Mbote mingi balandi na biso ya JN News TV, JNZ News TV, bino moko boyebi o eza masolo to lobela Luanda émission na bino o bolingaka mingi to lobela Luanda émission na bino to prometaki bino to koyambela bino artiste comédien oyo monde entier yebi oyo mikolo ya sala ba base na kati ya Luanda no koloba ko tuté bino moko boyebi ba na yebi ke bobenga kinga ba abonné na biso bobenga kinga misu bokomela kinga ke yambela biso ye aza déjà na plateau donc na yebisa ki bino masolo ya to lobela Luanda eza pene émission moko bokozala dessus te bokozala toujours connecté parce que na yebi ke boze belé bo s'abonner vraiment émission na bino tous les jours, donc chaque lundi à partir de 17h, vous avez déjà une émission à Bino, tout ça déjà donc chaque lundi s'il vous plaît, chaque lundi à partir de 17h, émission à Bino, ça déjà vous s'abonner, vous partager l'émission vraiment. Avant de présenter Bino acteur comédien Nabiso ou à plateau Nabiso to relaxa Bino ou JN News TV et ça là à part vous allez dans studio ya télévision tout ça pe na makambo tout ça la kabalona ba mariage soko lingi ba fiche makambo tout ba polo partout vous allez bobenga kana numéro na biso to lexa wana vous allez dessus tout ça la biloko moko ya qualité moko supérieure alors vous allez citer to la sabino non biloko tout ça la kana JN News TV ndebo komona après to kozonga to présenter bino invité na biso surtout c'est bon. Kazenga, a JNZ está de volta. Temos várias novidades para os seus serviços que você não pode perder. Temos para si impressão de lona, impressão A3, A4 e cartolinas. Personalizamos também t-shirts, lacostas, chávenas, chapéus, coletes e muito mais. Garantimos serviços de qualidade a bom preço à sua disposição. Dentro da JNZ temos ainda mais um estúdio com equipamento completo para casamentos, aniversários, concertos, videoclipe e diversas cerimônias. Estamos localizados no município de Kazenga, Mabor, junto a 1 de junho. Para mais informações visite-nos 952 00 1344 ou ainda para 924 82 0103. JNZ, os serviços de qualidade para a sua disposição. Ndeka na bisaki bino bomoni bino moko bomoni biloko to lakisi bino do bomoni ba makam to salaka ba fiche ya bien ba lona ya bien donc il bozala dessus te to yambela ki bino pululu mabanga comédien patron donc il va benga ka porte-monnaie magique donc neto zabo ina ba cameraman biso tout ça déjà c'est pas pour to yambi comédien donc patron ya ba comédien na kata Luanda awa bino moko boyebi bo bisaki nga ke lokela biso malgré tout aux na difficulté mais andimi quand même abomi batana ye à permettre biso tout ça l'émission na ye vraiment tout sepeli makasi
Pululu Mabanga azapena ana pona osola na bino ba question tout autour na ya ko répondre bino na yebi ke bokomela ki ngebele ke non tout na non nubu azana biso na plateau et yango tozo pesa no mbote bondi ya Pululu Mabanga patron ya ba comédien ya bondi ya botard toza la ba 12 toza déjà botard vraiment OK bon moni Pululu Mabanga patron ya ba comédien et donc toza déjà botard donc yango na PC botard tozo kende na émission na biso ndeka toyisa ki no ba abonné na biso bozala toujours s'abonner toujours na chaîne na biso JN News TV na émission na bino to lobela Luanda émission eza na makambe belé banini donc Pululu Mabanga to moni lelo na plateau na biso to sepeli vraiment pour l'invitation na yo toza na belé à osola na yo est-ce que vous avez prêt à répondre à la question tout à l'aise vous avez pris très à l'aise. Bon, binomo boyoki alobi ki aza prêt à répondre à la question tout. Tozo banana ko tuna ye ndenge nini santé ndenge nini vie ezokene ndenge nini vie artistique ezokene ndenge. Bon, santé pela pepele na profiter. Merci pour l'occasion wa yambingai. Merci na sepeli na ndenge wa yambingai. Merci ba ndenge so bata la biso. Santé pela pepele très à l'aise nzamba osunga. Biso ba chrétien na circonstance nyonso kumisaka nzambe. OK. Donc santé pena pepele na ngolo. Pululu Mabanga patron ya ba comédien. Pourquoi ba benga ko patron ba comédien? Bon to sala trop hein. Amboko to sala trop to kaba trop. Bien mo ndo pesa ko mbona ka ko moni soki soko zana eloko. So za mo eloko ya nzoto. Mo eloko. Bato ba pesa kombo oyo mo mi pesa te. OK. Pour yo so mi pesi kombo o mi benga ngote faut ba benga ngote est-ce que si na présenter à c'est na mi bengi kombo na pato ba comédien yo to benga ngote tango ze logo ke pasi mo bokabi o komba catch o mariage o ba comédien ba salebo o ba musicien ya yo pena te a pato ba comédien pour comédien comme kababo à l'époque banda 2008 jusqu'au maintenant jusqu'aujourd'hui mais betel sono le sono mke ndenge ni banda okota na monde théâtre est-ce que eza iloko moko bandango ki bébé obio bandango mona mukie obio yaka kambala moko bandango na Angola awa bien bandango na Congo betele so mo histoire ka mukie pour arba bota manango merci pour la question arba bota manango mais tango ko la faut prendre ngo ata la classe té ata pardon ata na école té na classe pardon na classe té mais au moins ata na église au moins ata na quartier groupe moko boye on reprendre mukie ngai na botama na art na botama artiste et comédien musala na nga na botama ya mwana tino ko la même na parler mais no sala nous avons ndeni mona za mta politique ya mona mta politique ya tina classe ko sexa bot tant so na yango la nga pona sala théâtre c'est président Matembele ototombe to PCB mo de personne j'ai salé en passant les parents français babi calamité les 16 awa mamwezali les 16 awa mamwezali donc les 16 ayebi parce que tu vas bombaka ngata la kotaka ngola ba 2001 je crois yemta simbanga pena na loboko singa moni to beta kabale na babala boy to sekisa batu to sala boy groupe moza na sima awa OK ngabela kende kuna c'est très kuna ya to ke so sa tete kuna ngabi gafa na ngawa beta ngai beta ngai to okay wana ngola sika na ngola sika tu ke wana bua to banda peut-être wana ya sera la page je crois sera la page to kuza na presse équation bobi ti équation ayako panza mouvement wana diable prophète au panza mouvement wana ayo sala groupe messager ndesi comment mbebandi OK ndesi comment mbebandi donc bandaki pena président Matembele Mutambe Mayo banda ko sala théâtre donc président Matembele comme on dit en portugais elles ont fait meu caminho de ferros. OK. Elle foi meu caminho de ferros, yem ta zoaranga. Et on a ça que so vi na baby ezayo. So vi na pe bongi ezayo, na bisa ke bongo. Na bisa ke bongo. Na singa ngai vi na ngalo mo benga théâtre sa distraction. Benga théâtre distraction. Na pototi. Mais ye azalaka président ya groupe l'armée de l'Éternel. Si les azara président olongole tête oui azara président. Eza ba parmi ba conseil o ya pesa ngapo et décourager ngate mais encourager ngai. Ça veut dire soit distraction, ngana ko zongo so distraction, cela veut dire faut la zongo au sérieux. OK.
parce que yala batu musu ba sala ba groupe lelo au moins la mutu musu sala groupe peut-être pour ba mone ka président ale ka za bien président peut-être pour un sous moi difficulté aussi maman petite et moi ezalaraye faut ça groupe pas bana là kasinde pour ça la groupe bani c'est tout ka ni masolo ka ndi tout ka ndi tout ça bani ba bisi le président banga sala ki groupe après groupe en moi za ka pour na ko sala ka ndingo zolo bana après histoire et ngala sala groupe na yo ka nzambe abisanga sala mouvement na yo ka nzambe nzamba yebisa ngai opamba mana taxi te ngala bana ko milela bana 2019 na teka car na bona sa matanga pololo 2020 matanga pololo le janvier 2012 janvier le 12 na sala matanga bana teka voiture na bona sala na sala matanga Chico pololo mais tango siko to koti na to sala hommage à Chico pololo na taliba quarantaine comme na biso wana to comme na biso wana to comme pena wana poto siko nzamba bisanga ke sala mouvement so na ko sala mouvement na mona siko fona sala mouvement ti lelo bana 2020 na mai bisanga na sala théâtre ni na sala mouvement mona siko mouvement te mouvement mo ba koko c'était mouvement vana nanu to ko saba tournage to ko saba spectacle me ba répétition to pays milan bana si baza formation a petite c'est bazawana bana bazawana to pays mananu dans la salle mouvement bon nzamba bisanga za ti lelo na liaka na théâtre ti lelo na liaka na théâtre na lata na théâtre 3 ans donc c'est ça na salle mouvement te ke opo ba mona nga pour na sala danger non na ara danger c'est comme mouvement kufa ou bien au pemisana te na pemisa mouvement kufa te les aigles de mabanga polulu on part tout ça la présentation il y a première sortie il y a mouvement tout ça là derrière basket tout ça là derrière film mouvement pe manal pour ngala tala mamususu pour na rolinga te mutaka mouvement nga na zate te ayo comme ça moi il faut sera longo a ok na bana na nyoso yana pe misango yo kende boy te yo vanda yo ke pas te vanda ça là c'est na palais boy toi la tournage toi tournage mercredi répétera derrière à palais ça là boy ça là ronde ça boy toi le spectacle mo ga luka masolo mo derrière obeta enta donc mouvement épée mouvement kufate pour le mabanga patron ba comédien tant otala ka théâtre na biso otala ka ba groupe théâtral na Luanda awa tant otala ba théâtre olobaranini est-ce que eza na to ke na ndenge bien ou bien théâtre ngo ezeke na kufa ou bien théâtre ngo eza ngote bien ndenge ni na lelaka alelaka na regeta makasi yango mona ga mutu mususu mona musala sala rolinga te mwana sala ngo ndesi nga pena na lelaka lesa nzambe ponela nga musala opwani ubinga 22 ans na art 22 ans sona loteka na alpha single no yeba pièce makasi 22 ans na kikolo bon non le bateke est super dans l'autre sont bien dans la art peut-être ba grâce musuto boye biso na ngole la ngala zo mote mais na tel que rotala musala to sala na ba collègue to sa musala avec ta makasi ta ba sera que na Congo pesa la boye pour tous en Afrique centrale Congo Gabon Angola surtout wana no mona ndesi théâtre quand ndesi banandesi na Congo au biso sala to utana 12 ans na Congo naregeta makasi ya osakana te okota collègue na yo sa musala même soki répétition na bango même hôtel film na bango même hôtel une prestation na bango na ba matanga na ba feti même hôtel un artiste comédien même rose bena na plateau ba vandi naregeta makasi oregetaka makasi porte-monnaie magique ekuta wapi kombo wana porte-monnaie magique bimaka na komba mo akachi okabara lar nesa kache na mobe de picho na professionnel beta mettre le picho champion d'Angola champion kazinga champion d'Angola porte-monnaie magique bimaka ta na bwaka mbongo na komba mo akachi 2014 nesa oyo gagner mettre na no pia $200 katu mususu mekato amete mususu wala langi na bango ponga na kola mettre wala langi na bango na bibon abunda tanga bundi era matina terrain na mati suko na ring etaki liter na ko matanga pe wana de zala liter non kila kala na matina kabya bisi mbongo esila gate babite egozonga amen mo le porte-monnaie magique tansenga ga sur le cobrador na ngai wasena na taxi amen mo le porte-monnaie magique azimba mbongo ya patron ya gate ils sont vrais on va acabar ya mbongo na nga
Eux ont un porte-monnaie. Tant que ce soit pas tout ça, mais quand on a un patron, bon chinois. Tant qu'il y a un monsieur qui a 120 000 kwanza. La zone où on a une corde. 1, 2, 3, 4. Là, on a corde oyo pas na boaki. Là, on a corde au bord de la souba de libanda. Au bord de la souba de libanda. Bah bien, je n'ai pas un porte-monnaie magique. Non. Na konga ba kacher. Imagine les alaga. Imagine les alaga si de l'eau. Banga pululu. Ya on comment porte-monnaie magique ya. Ok. Ouais. Mais ça là non peut porte-monnaie te. Ya comme tu peux ça battre. Tu peux sinon mbote na pasteur Emile Voile. Tu peux mbote place à Zababi. Un grand lion. Babi chaque fois yo kenda ka spectacle o kenda ka pasteur Emile Voile tu loboko mais babi ke mabanga pululu mwana ba kacher. Mwana ba kacher pecha ba kacher donc ye sora nga ke na spectacle mo basimisa ke mo loko. Yango mona resoka koti na spectacle bande kone nyonso batika la kawana mo ba matesu na podium mais été mo ba kokarusa eloko été to koyana ba kisi ozana ba kisi ovanda ba kater loko ba mettre santu ovanda ba kater loko la ba tora gaza do ba vie na yo ba simisa ko makambu ezana ondeni oyo katango yo kamakambu wana lo bandeni. Bon baloba boye ba kaka libanga na mbumu etela. Olandi ngala zo temps ya koyekola théâtre. OK. Na classité. OK. Na zo pina ta ya tile lo zo ata. Utangi koma docteur Emile Voile na pesi mbote. Un grand lion. Un grand lion on a pasteur na biso. Ngala zo ata na zo ta ya koyekola théâtre. Na yebi ne ba koma, na yebi ne ba créer ka comédie. OK. Na yebi ne ba créer ka comédie. Ça veut dire ne mira esa kufa ki. Na royo beta masolo mususu te mama akota ke boye o mwasi na ndako ndenge tuja boy atuka bande ko mwasi na ngai ayebi ke na sala ke aéroport ndenge na yawa te fra beta masolo etalimira esa. OK. So na effet na fra beta masolo na siko bat mususu ba yebite moni kisi resista ka ça qui se restara ngana kola jidoka na kola liter so za liter faut za na bakate liter suka na mfo mwakache yo mtu za na bakache ba mete santu ba beberiko ba nini suto yamba ba ngona ba mboka oyo ba beberiko ba nani so ko za na ba ngaya mzu petina yo kumbakara pesa nga bole sala boya me ngai ngama banga puno to pibi yangu na sala 150 jours o to saba singa to kanga ba vina biso to ngoma ba so singa boye ba to zo to kanga ba vina biso akunda mon église ya to pibi nzambe na pibi ya nzambe na 150 jours. OK. O kosa président tembele to kosa chemin artiste mbongo to kosa frère prince to kosa frère menate o kosa déjà le lekate. OK. C'est que ngapo o kosa ngate. OK. Cela veut dire nyoso na sala wana c'est que nzambe pe à se souvenir na 150 jours na salaka. C'est non c'est spectacle moko boy batwa c'est qui la liembongo olandi c'est que kota kawana ngai shiko pulula tselanga loboko na fukama le 5 pululu to vanda wana shiko pulula tselanga loboko abisenga sala spectacle nyoso ko sala ya art européen melayo ngai moko kolo idéologie asopeli osoi kende liboso. Azuma ya mela pesa kama lo c'est la vie azuma ya mela pesa kama ameli yo mona rasoki na salle spectacle za scandale ya osakalate. Donc c'est ça moi qui cité il y a des fois tant on fait na zara kacha mettre santu ceux qui dans mon matin scène na ça nous mettre na matin scène la prière pour bien nous salle théâtre nous salle théâtre réalité théâtre comédie ça humour sur la matin ça bilo kota je te vois que manifeste toi so batte bele ba que nous akisi pana tala batte bele mais ça ta simba babanga pulula ala kisi tant bien bon na mutema bi mais whisky moto melaka kasi comédie no mtaka la moto maki momo to kalinga to liaka comédie na ya sala bien kasi to kasi ba no ya babulo ba bi kanga simba kala bi ba yeba la bango te ndeko na ngai nakufa lelo lobi musika. OK. Ngana yebi ndenge bazwa kisi te pona théâtre na yebi yango te na yebi te bakanga singa la loketo ke singa o kota lobabu epese mno na théâtre na yebi yango te. Donc c'est ça quoi. OK, formateur de boss Nico Kai donc mon vieux oyo moko zo kanenge pululu mabanga zo loba donc azo fonga pa motema na zo loba pena ba vérité o nyonso oyo ba maka sérieux wana kazana kisi so nini zande travail bino pe bo profiter bo travail aka bo profiter bo travail aka ezate ka ke bo tala ka ke na azaka kisi bo profiter nde bo travail aka na bo sanité Pablo Kini mon vieux na peso moto place za prophète José Panzu
mon père n'a pas souvent de place aux Aïbélé, n'a pas sanité pasteur chaque qui sont pasteur ne nous voit ma papa n'a pas plus de place aux A. Ma banga pour le patron est comédien aux Arana Kazenga. Babi Kazenga, on dirait moi faillite côte na ma théâtre Kazenga. Et tikala ya kombo ka na ba théâtre Kazenga, on dirait bana kilamba kiash babi ke ba boto la bino pouvoir ya théâtre. Théâtre coupe belé makase comme ka kilamba kiash. Na tamo open na yoka ki ba association mo salamaka isanga ke moi ba des autres côtes na makamwana pulu mabanga za ki wana makati ya telemelaka bango baliaka ba mbongo soki ndenge nini. Wana toka kama solo toka ki mais balobi Kazenga on dit ba boto la bino pouvoir ya ba groupe théâtral les ande na golo baboy moni réalité ya art na Angola Kazenga plus kilamba kiash. OK. Et dépendant la vitesse ya G ya municipio. OK. Ndesi kilamba kiash nde tozawana ndenge zalawana ba boss mingi bakena mingi ko se poser kuna. Bakena ko renye kuna. Bakena ko sama na bango kuna. Ça veut dire o ta répéter bo tango songa ga baba mare boy. Okutana niko ka formater les boss. OK. O bimaka bokutana Pablo Kini. O bimaka bo die Kini. On parle. Je remonte à mutu so préféré ama no répéter kuna. Awa na ko vanda pe kuna po kuna RS mabia RS nga ba soutenir yo. RS nga mbongo na posite bima. RS nga ba soutenir yo. Okoza na succès ne nini na Kazenga a susu o sali mama la succès utikini oye. Mais so ko vadika na Kazenga bo o tuneka na Kazenga bo. Ensu o 5000 kwanza sur na 2 jours ozo mote. Mais na kilamba cash na journée moko ko ta 200000 kwanza. OK. Ukutela mutu moko transférer ça ta koti. Yo moni vitesse ezalaka. Po ba boss barenya mingi kuna akokota Maria, akokota Kadi, akokota boy. Moni différence c'est la différence ba boss bakena kuna. Biso koto oyo iko na bana mo réquilier. Moni mabo etrangol o jeune na kuka bana mo réquilier. Moni a boss bakota penate. Po boss ya place mo pas sur les liboke yate. Pas sur les tabezate. Place on se retrouve à vendre boya moi c'est anglais exacté moni moi général à longue pena ko renina mabo o jenda a renina palanga colonel on ban a renina pala o mona ka bango basa vitesse makasi pa rapport à biso on ban musu to mona azabe na mona Kazenga mais répéta kuna musu a répéta awa masala kuna pokuna so beti ba turbo la dimanche boy o me appelle 100 000 na journée moko. Oui, bien mais boss na mincho na mincho pia ka fa tunafuta pale mwana boy boy na la arrêté tinda iba tindi iba na tongo ka bru te transférence a gosolo le fatement se carte yo mona ba groupe akuna ils ont avantage et belé papa ya biso awa. OK. Olandi so tele ara mabo groupe na atorojo la nani ba groupe ça te yo za na groupe moto on dit ma père na kata Kazenga te ba groupe ça la ngome Angola Kazenga kutu na Angola groupe na dimalizate groupe théâtral Angola exacté aux assir so que na ba répéter na no tangilo ta groupe mo kaso tangi ko mama tokozula za na groupe répéta wa so pesinga pe matokozo ba répétaka na bengi sikoyo so pesinga pe matokozo la répétaka o pesinga pe matokozo la répétaka so pesinga pe matokozo la répétaka to bengi esi so pesinga pe matokozo la répétaka to bengi sikoyo matokozo la répétaka wapi mayola na siba caméra so pesinga pe matokozo la répétaka to bengi matokozo la répétaka quand même na tu na ba question de te ma question sur question pour le groupe ça la raté so pesinga pe groupe pas ça la réunion za matokozo la na yebi na ngake groupe za mais bazo ndi mate ke a répétaka wapi za na groupe kasi ka na groupe it ngabi ke groupe résista kati et résista mo to répéta wapi to répéta to vainta so pesinga pe matokozo la répéta 10 minutes ko ya ngwana very na yebi ke répéta kana ni na benga ngoni baro nini ozota tourner baro moko za quelque part wana kaka tambo na na tsala poche koza matokozo la okide donc to ya to tala on ikela na derrière matokozo la te pardon koza matokozo la a répéta raté ya groupe résista va répéter raté présent matokozo la na yebi ke groupe eza nango mais to ya to luka place répéter po biso pe to yebite mais
yo ki kande bakangi biso na toyebi pété bon basala ne réunion bomoko ba répéter raté réunion bomoko basala nesi lelo lundi les 4 match za la Mali na ba batali lobi na obeta pe tour wana basala ne réunion bomoko ils allaient suivre les 15 na le premier entre les 15 et le premier moi basala deux fois réunion bomoko mais répétition ils allaient raté un groupe pour répéter ka bon groupe pour ça le spectacle groupe pour ça ba tournage il y a on va bien autour troupe ça ka troupe etikali bongo non OK na présenter groupe pour répéter ka il faut ça la va servir tala en tout cas présent Matembele pas sozande ko nanga nzamba pambola yo le seul mutala sanga nzela ya théâtre ya bunzambe OK ya bunzambe ça veut dire avant bosser le un spectacle à tête besoin de lelo la lelo faut ça prière monter inédita OK ça là ceux qui besoin de semaine il faut beaucoup ta butu mobimba tout côté va retraite dans la bilo ouais hein président on a Matembele nzamba pambola yo ça veut dire groupe théâtre et que mangengenge boke sambela la mangengenge botiki ba parler basina bana pona te boke mangengenge groupe tete botiki ba parler boke kota kuna kalemba doge boko koti lo sambo groupe tete chaque jeudi bo sambelaka non ezalate en tout cas Matembele nzamba pambolo biso to simba kisimelo to peut être ma vie ouais ceux qui te simba ba kisi mbote mingi na président Matembele Matembele para français ba mbote belé so to simba ba kisi mbele no so que lelo to zate la vie ngana théâtre ba kasanga na kisi et mo ba takanga dembasu na to fanatique ba théâtre dans ngana za dembasu yango benga koma difficulté ni bokoma na ngoto ngokina ba spectacle surtout yo tango kina ba spectacle na yo ba difficulté ni okutana na ngokuna parce que eza facilité okutika ka bono sekisa batu okotika ka boye bato fo bato ba yebiote ba komo seka ba sepel na yo eza facilité bon difficulté ni peno okutana na musala na yo question la compagne difficulté ni okutana na ngo na musala na yo banda makama théâtre a plus difficulté no okutana otango kina ba salle que tamso koti na salle moko bombo na pena ke bato ba yebi ngate mais na ye awa pour notre travail na pesa bango na sekisa bango difficulté ça bon question la bi que question la eoya mais tout nyango na répondre ngo bibo moté na répondre boye difficulté ça kaka na monde ya art salaire na monde ya la passer salaire non faut senga so sengité aux oité et lamba catch téléphone disputer téléphone au sel difficulté quand même abanga patron faut senga faut senga ba musu hotel biso ba bia eza na mascara eza patron ya ko bimanga bo akoti na loge mo wana poza kuna ba téléphone akanda do eza ngo nga soki komele patron tikala sona kuma ne massa ba boss OK na kona tikala mbasa ba boss beta biso na lisolo ya pardon là si ça difficulté surtout tant ça la mingi na spectacle ya toke ko jouer difficulté ça la wana parce que un comédien faut incarner rôle faut bien esprit ane kota yo tout ça na personnage na personnalité personnage yango za babanga pululu comédien mais personnalité yango za Christian moni na minute yo no présenter personnage no répondre ta que personnage ya mabanga pululu on parle mais na minute on na za boye na za na personnalité ya Christian olandi difficulté ça va nous pas comprendre raté mutu aro uta ndako ayeboye a répondre le gola le gars mutu mwate ka fufu amona sola type la bana ko bi comédie un comédien ko kutanga ko nena yebo na type personnage na ngai mabanga pululu so ne répondre yo ta ke mabanga pululu mais na ki pardon na ki Christian donc difficulté quand ça na ba biso ko différencier ma morana c'est ça quoi OK bete sono lisolo ya hommage ya pululu hommage wana iningisaki mboka Angola partout dans la province monde entier balandaki ba image wana balobi yaki ko travailler na Taliban peut-être baza aza terre ya munene na kata Luanda awa donc mutu to ebeti na ba président de la République ya Luanda aba ebi Taliban alors pululu mabanga Taliban ponaki yo ndengeni po babi na oka ba soupçon ezalaki ke no ba ponaki ndeko na Zetouin na tanga kombo Zetouin o pe bo travailler kanende mo ba ponaka ye
nde yo kendaki na ndenge koyebani bana ba boss na ba na yo yebani na bango pour ba casser zeton ba chayo pour yo o marquer histoire na film wana. Est-ce que tango yo kama solo on bien habité soko yo kango ezalaka solo bien OK naka pena au Taliban le baki non il est fondé à la personnalité à ça la personnage série Chico Pulula kufaka ba mère ba tata masabana ba mira esa que ton nom repose à paix ba maman étoile ba nani ba mère wana ba munyo so ba muindo ngato la sesa na sala matanga ya Chico Pulula ba sala matanga chico ba boyaka bo sala matanga pona olia mbongo bo sala matanga pona okongola ngale makufi bino fobo ngana kufeli bino fobo ya para ngalo ya para bino te mabore te to ya te bo na sala be mission mabe on bana ateka fatina na sala matanga Chico Pulula olandi esili tellement Taliban alingaka personnage mingi ya Chico Pululu anomona incroyable un artiste comment ko déformer boye a déformer maboko munoko elo omoni a se déformer bonga bino pour faire le hommage a faire le hommage Chico le ka tata mo sabara tondo yo karaté on parle moi pe wana na ezate bazo Jarvis Ndombasi ase carnet Taliban bina ese mutu god baixo baixinho Chico Pululu era baixinho assim ele tá bom tá carnet mo pena bien mais não dá certo babenga zete Pululu e simbatize Pululu da pena ultimo babenga jeni mo babenga ka chakara mona chakara babenga e simbate babenga zete Pululu Taliban be simbate avec simbate et simbite c'est que Pululu atika ki mona na mo kuna na matanga na jouer bien ngana nos avions na ke kuna na soye na ye na jouer na ye ne awa po ma une semaine tout ça répète moi 2 jours tournage à 5 jours une semaine to quel sikoyo ta mère wa siko président Carlos ta pese mbo d'habiter toi la Pululu moko azala la mabo abisa mo na la kuzu ba mira esa ba boya ba mutu ba boya te mo na le poli amunika ke suki Taliban ke bese bambonge belé na Congo to me kana mabanga Pululu abimisa mamo na réunion te to me kana mabanga Pululu boye na mabo mais président les chama comme te Pululu on sait Pululu na mabo on dit ba kanyelo les chama après René Sili chama asone bango te to bengi kaka te mo na ko fula ma kebiso azala na 6 7 azama kebiso aya abenga ba motu na ye to na ye na koti bango tu bilongo okanga ba tout ali pas comprendre te mais moi yo okanga ba boyene na ko de retard ranya ba 8 h na 10 h donc na réunion ici là ya nga enga na tango siko kutaki bango so banda ke na kuti siko bango nyonso tanga ba veta kinga ba koko ikoni na musala ba vata kinga ba bandi ba osela ngai bango tu ba bandi wana ba osela siko ngala kota ai mo sera vraiment mpepeza pour siko pour la kufa mpepeza na kota kuti ba bandi dans mon film, si ma personne c'est la première fois. Ma personne a guillaume. Vous travaillez na guillaume. Je travaille na guillaume. Ça, je l'ai, c'est aux autres niveaux de la monde art, na niveau à tabo. Pour dire, natangi. Côté pas comme Pululu, eza de yo. Côté pas comme Pululu, eza yo. Côté pas comme na eza ye, biso tout ça. Expérimente. Ngara mona bandaka. Ta ki. Taliban vandi abina esse Pululu aqui não tá mais agradável. Presta Carlos, vamos só chamar o Pululu do Congo para vir. Foi lá buscar essa semana aqui, vou ter com ele. Para ver que Presta Carlos sabe. Não, esse mesmo faz mesmo bem. Pululu tem que. Não para mulher mulher agora. Bateu eu. Vai que vai triquer na bem dele. Outro finga bom. Outro sala bom o filme. Só uma roubar uma perna. Não roubanga não. Uma roubanga não. Os filmes não eu tenho que pensar. Eu tenho. Uma roubanga não. Eles que que é o melhor na sala lá ontem. Ok. Moni. Ça veut dire, Moni, n'a expression à la carte. Ok. Faut travailler. Faut travailler. Bah, elle faut pas ponte, bah virgule, faut y ba. Que quand il faut succès la moboye, quand il faut succès la monacé, quand il faut succès la mata. De côté moboye, t'as la quitte la commande Angola, bah quitter Angola boye, bah bisinga c'est Angola là. Angola. Partir ti film to sala film na loko kangate ne Angola. OK on parle si ko kota loko kangote metana pandi psi tali batala bi mais você président Carlos a confirmé que ça Pululu babi
Abi você atua como spectacle, tournage, assim, filme, gag, toninho. Mas não atua muito espetáculo aí por isso. Faz uma improvisação aqui. Ah! Tá assim, faz uma improvisação. Não é como bom. Só daqui nesse na binisa maele. Aí você como ele lá na sigo aí bi. Tá faz uma improvisação. Zomba mão na guitarra assim. A guitarra assim, olha. Chega por aí. Ah, na mulher mamãe. Ah, chega por aí. Oh, mamãe. Ah, na MCO. Tá de babi. Go, arrête. Good. Alors français na anglais. Arrête. Good, thank you. Yaka. Pessigam tabi. Este mesmo é morto vivo. Oh, Radred. Este é o pululu. Abi na mimoni pululu kati na yo. Abi oyo penaza pululu. Presta Carlos, muito obrigado, manas. Assim acabou. Então ça sur repetote. Este é o pululu. Abi o pululu. Então siko to que não vai. Então siko bamba yo kaki ke ba ya ndimi yo. Natangisa mamiso. Tanga ndimi nga ya minga natangisi mamiso. So ba ser na yo ba mama kulutu ya bana. Bala c'est faut vous laisser gentil. Mais il m'a collé film, m'ta ça film na komi film na m'ta futa bino bambongo, m'ta fula bino. Andimi yo. Yo ozasu na kandate. De bozo ki paquet. Paquet bimarate, paquet ne fait zoane paquet. To bizula paquet, te fallait filmer bima pour to zo paquet. Filmer to sala yango na hommage à Chico Pululu to sunga bala Chico Pululu. To sunga mbongo wala to ngoto teka ça veut dire to zo banda munda. To teka yango awa. Film ale ebima kututé na bima meilleur à 300. OK. Na 2020. OK. Na Brésil, elle a concours moi ba film africain. Si 52 films. Biso ba 6e film na bima meilleur à 300 et ya awa ngana répondre na TP ya boye. Toi image ça na Facebook. Ngana répondre na TP sengi ke fraki et senga kutu fotali ngana taliba na président kaloto ke zo coupe wana et que meilleur à 300. Donc nera tuwa bongo écrire mutu za normal boye ake tuwe bongo ako za bo ba making of ça na suka. Pour mutu ça de bongo ya normal jouer bongo parce que ça la bongo c'est carnet bongo et ba meilleur à 300. Ça interview na TP ya na taliba boye. Na babanga pululu tina ba radio. OK, merci beaucoup mon boyoki tembesili parce que a lobby siko na loba makamba boyete a lobby yango siko na émission na bino to solola to lobela Luanda émission na bino yango donc na pesi mbote na ambassadeur Milo aux États-Unis na bosanité boss Kizola mon vieux na mona kindo komaki donc c'est bon ngala lingaka bokomela ngaba commentaire wana sala bien on a pesi no mbote place pour ça mabanga puluna mona kina na Facebook na yo o commenter que bozana spectacle moko ndie ke zala na ciné africa. Oui. Bozana ba terre ba uta Congo ba bozana Aïda Mukwata Bobikisi Aïda Mukwata ikela ngani na R10. OK, et zala ka pesa no ba pour éviter to zangai mabanga pululu Jarvis Nomas Tabidi et zala le 17 la Signe Africa, le 17 septembre. Le 17 septembre, la Signe Africa, ça veut dire qu'on a 15, 14, 15 soir, tu vas de tout ça. La caméra, il y a ba obalinga kayo, ba abonné na biso, ba yebisa ba mo. Ouais, la Signe ba abonné sur la chaîne Oyo, ba tout ba la chaîne Oyo, Luanda par-ci par-là, toujours yamba ba comédien, comme d'habitude to yamba bango, toujours yamba sou ba Aïda, ba Mukwata, ba Ikele Angani. Ba R10 ba Mobikisi tous les spectacles le 17 la Signe Africa Kazenga Ojaenda au quotidien la Signe Africa spectacle grand spectacle ça la Congo plus Luanda ko sekeza ya gogo d'abord ya to se canabiso et ko sala bien. Bon to kongo ki na suka émission na biso vraiment to sepeli pour l'invitation na biso répondaki ceux qui moi ma bangue rosa na ebi ke oza ami ya ba boss belé ami petit ba vieux belé donc moi ba salutation ça moi bien. Ouais, la personne mbote na docteur Emile Voilou et Grand Lion. Muto boko somba lupangu na yepa vana na bana na ye. Atongoli nzambe temple. Keba! Abilesa nzambe. To nzambe ko lesa ko lemba. C'est que biso to nzambe ko lesa pa biso to zana to lokota.
Mbote na évêque Jérémie, mon évêque que j'aime beaucoup. Napesi bana na mbote. Napesi dama Loidi Mbote, Lodi Preta Bunga, Cheche Maria Mbote ya trop. Napesi le boss le Pablo Kini. Hein? Die Kini, Choucha Lumière Bambote. Napesi Bambote bele batu balinga ba mettre centre bilokota. Ba docteur Joan. Napesi Mbote na Bambote oyo. Napesi Diele Macharan Zambe Viele Masusu Mbote. Mbote supa nani susu. Babosi tout bazala nga kade l'artiste puissant. Ouais, c'est l'homme à barre. Babi tozawana prophète José ratakate. Prophète José président Matembele. Bon mariage. La pesi mbote batutu balingaka ngai mabanga polulu comédie kizengi na bino yeyo betoka bala bongo te sekena sekisa batu te faut ça la ilo mo to comment faut ça la mo lo mo faut ça la mo bambote ya trop batutu balinga bambote tu batutu balinga ngai ya OK ngapena profiter na balinga ngate na pesi bino bambote ngapena profiter un peu sur la diaspora nyon surtout bambote belé bana France bana Belgique partout bozali bino moko boyebi oyoza Yves Marcel journaliste Nabino, humble serviteur Nabino, Ozope Sabino, Masoula Kitoko vraiment. Sur Nabino chaque lundi à partir de 17h, vous avez déjà dans le canal Nabino, dans internet partout, dans la chaîne Nabiso JNZ News TV, vous s'abonner vraiment massivement, vraiment tout ça. Pour le Mabanga, au ça la moi le boye pour bana poto, bana États-Unis, partout, bana Kini, bana partout, bazolandayo, moi le pour identité quoi. Est-ce qu'ils dans les net, c'est pour banana l'identité. Ouais. Bana poto tout nanga mabete jota nye TV nyoshi TV oh ijeni na yo puyu na yo ya vina pashi bana poto bo sumba sobo sumbi ake mutu mususu mwasumba jate en tout cas okijengi na bino mingi oloba yate yaya na loti ndoto nolia mishuni liara mishuni na sutuka boye musi nyosho na lalaki na liao na zimu fada na tia mutu na continue pori na loti na okata fufu na chena supu na muno zoande na kata mufada na laya ba mushi wana na acha na poma shuba na muno ndota kijengi pashi merci yeah, merci vraiment pour le Mabanga patron ba comédien porte-monnaie magique donc ami à boss ebele bino moboyoki donc de sepeli vraiment mission na bino comme na suka to sepeli bino so boza bozola na biso bo s'abonner émission continuera chaque lundi dans Sabino chaque lundi à partir de 17h. Et la bossanité par de staff Wenge. J'y école sa majesté. OK, staff Diable. Staff Wenge, j'y école sa majesté Gauthier Touba. Dollar pour tout Staragondo, Orly Mobali. OK, c'est bon. Merci vraiment, merci to PCP merci na Yemoko réalisateur Nabiso Mayola chef Nabiso donc to peso bambote peso ça vraiment émission comme na suka bote mingi na baboni Nabiso ciao